Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Molobeli Nabino ya Chronique d'Inet TV. Merci na bande konangai oyo bozawana pona ko encourager ngai commentaire na bino zo salanga kitoko. Bino bato boza ko partager ba vidéo oyo. Merci à trop, en tout cas je ne sais même pas comment vous remercier. Bino ba yasika, merci na bienvenue na chaîne ya Chronique d'Inet TV. Merci na abonnement na bino na ko face bo pesinga. Yango na lobaga toujours bokozalaka jamais desi na makambu oyo. Bino batu bozo ko like video, bo continue ko like ba video na ngai. Oyo video oraza ko sala sikoyo. Bo panzilanga like wana bo panzango au maximum, bo partager video yo ekindependa na monde entier batu bayeba ke ba tigre bazali pona ko supporter musique ya Inosbi. Alors manike oti ko panza rebochulo pona TikTok na ye mwana oyo azosala makambo ya Congo ini tigresse ya musique africaine, mwasi oyo azana belle voix ya Afrique, mwasi oyo ayibi ko bina koleka ba musique ba danses nyoso na Congo. Manike azoyela ye pona asepelisa kaka ba wario na fali na ye na kotuna nanu meme question nana ketchup ke je salia pasa mwasi ya fali pupa ya kazalaka na ba réseaux sociaux te mama wana tomona kaina age na yazo kene na ba 40 azalaka na Snapchat chaque jour pona bino azo edike bana na ye bien bana bazao sala makamu na ye bien mais soke komi tangu ya rebu azako sakana zako bina na ye bo komi kolobake azai responsable boza komona ke makamu na bino zako tambola bien te nazoko kene nazako ya pena na ba detail ebele na emission oyo. Nyangona kusenga na bino bande konanga ya France, Belgique, Suisse, Allemagne, Italie, Canada, États-Unis, Australie, Océanie na ba Chine kuna batubele botindela kinga ba lien, botindela kinga ba message, bolobi soki na lobi nini. Pona ngai ko répondre bino zalaki mwa pas si Canada ko répondre a partir ya video po bino nyoso boyoka. Première chose na ndenge na koloba rebochulo aza mwana muke avana kota nanu kuna na pesa bino exemple ya batu oyo bino nyoso boyebi. Beyoncé musicienne danseuse, abali Jay-Z musicienne musicien danseur bazana mwana na ndaku. Beyoncé ezala nani Jay-Z bazana ba TikTok na bangu, bazana ba Instagram, bazana ba Facebook, bazana ba Twitter, bazana ba makambu ebele mais eza ko empêcher bango te ba édiquer mwana na bango. Rihanna na Facebook azalaka plus de na 5 comptes nyonso chaque jour ba tchaka ba photo chaque jour ba photo kotaka Instagram, TikTok, Snapchat tolo bati bazana bana pe baza ko édiquer bana ba Kardashian bazawana tokolo banini na Amerika so tozongi na Congo mama mbili ya bela azalaki na mwana aza ko édiquer ye bachala mwana baza pena bana batu ebele baza Koffi Olomide Didi Stone une femme qui fait la fierté de la de la femme congolaise de la femme africaine avec ba monsieur ya moko élevé na niveau ya université ya Poto une femme mwana ya star ye moko star Chewera sombo ukuta pe bana ya Wera sone batangi na ndenge ya kosakana te mais mama Sylvie Pasteur akota ka ba TikTok azana ba Snapchat azana ba Facebook azana makambu nyoso ba YouTube oyo za kosala ke malgré ça aza ko édiquer bana na ye bien na moni eloko ya grave penza wana te mais pona rebochulo puisque aza femme ya Inosbi mutu oyo aza ko tia fali pou papanzi likolo mutu oyo aza ko ningisa penza monde ya lelo na ndenge ya musique mutu amemi nini bite na ye unique na Congo a créer Afro Congo pe a imposer yango na batu bozwa ko kaye lisusu te les seuls musiciens na lobiango les seuls na cheba tutu na nini na défi seuls musiciens oyo soki abimisi nzembo ya ba générique na lobi ba nzembo ya générique eza ko binisa batu pe eza na éducation na kati soki bolandi ba texte ya ba nzembo na ye eza balobaka nini eza net poésie banzembo ino subi poésie maza ko édiquer pe nation le seul musicien oyo fali azo ko kate côté composition fali avec f victime ne mobimba baza incapable ko bimisa nzembo moko oyo ko édiquer monde mais ino subi na banzembo ne aza ko édiquer monde mobimba
mutu wana nde bozo lingate, mutu wana nde boza ko kritike, mutu wana nde akomi mutu mabe po na bino, c'est lui le mauvais. Aji ya ino subi, bo kondane yete, aza mutu abimeli, ba internet, monde si evolue, monde si evolue ki nango, to komi na monde ya internet, monde ya technologie, monde ya makambo ebele ya ba réseaux sociaux. Tango na bino, ba manike, ba nani oyo ba fali, ba tango na bino, réseaux sociaux zala kite, internet zala kite, nini, TikTok zala kite, eza foti na bino te, eza foti ya monde, bo kondane pe ba inosbite, bo kondane pe ba rebo chulo te, eza tana bango, soki ekomita ya mutu, boko shanji ya ngote, boko kangape bango te. Makambo oboza kolobela rebo azana mwana c'est une femme intelligente azamwasi atanga c'est une femme chanteuse musicienne danseuse une femme influenceuse aza figure publique donc makambo azako sala sana rien à faire avec mwana eloko azako sala sana rien à faire avec son foyer elle fait son métier waneza musala bino boza kolega na ba réseaux sociaux koloba misala na bino bozoti kabana na ndako wana eza éducation pona bino me yeye azako tika mwana asali makambu na ye bozoko na neye mitu na bino ezo sala te mes chers amis mes chers frères mitu na bino ezako sala te avant bo banda ko kondane na nubatu nazoya na makambu eza bele avant bo banda ko kondane batu lokola ba inosbi barebo chulo Batu na bino baza na poto baba murubino mundibu robi bota la inosbi makambu nyoso inosbi asalaka ezalaka na ba nini ezalaka na ba elandanaka na ba image soki ake place akoloba naza na view azo mata view akolaxaza na kati ya view akitia keti na hotel azo filme robino asala makambu aza auti poto alala ki wapi Nani mtu ayambaki ye? Ti lelo aza kozonga. Nani mbomoni ba imaji nini asali ya kolakisa ke? Ayaki boy, alala ki place boy, asali spektakle boy, ti ya uti kozonga. Me inosubi azoke, ti na Brazzaville, inosubi aza komata avyo, jet privé kome, me kini na Brazzaville, place pemeni wana, me avyo za kozwa ye. Jalousie. Bamba nani yo soki ba gaz ma wote. Nga nani kutu kolobela ka bangote na ba video na nga puisque baza ba initil. Ba oba sponika yako ina mutu. Baza ba initil. Bienke bangope baza ko excellent na muziki. Me kokoma na jalousie ya nivo wana kolinga. Kaka kokodo kolinga ko efase histoire ya mutu. Ce n'est pas normal. Lelo tomzo mo na ba griffe ya tigre. Ba griffe bango nyoso ba fungoli misu. Baza sou ya kolala te bandimi na bango oye koya eya baza wana pona ko defendre le balume baza wana pona ko defendre inosbi musique na ye carrière na ye baza wana pona ko defendre mwasi na ye foyer na ye oye koya eya un homme qui n'a jamais dérangé quelqu'un kaka inde boko finga aza impoli Awa bandiko bino batu boza ko banda ko finga mwana na ko mwasi na ko deranje mwana mwasi na ye mukola ko leka ko defendre famille na ye bolo bateke aza impoli puisque bino nde boza deja ba impoli er boza ko ya ko manquer respect et pa ya mwasi na ye c'est deja l'impolitesse bino ba waro mingi majorité na bino botanga te na lobi bango nyoso te bino na lobi bino nyoso te moitié soit majorité na bino botanga te Yango sika boyaka na ba réseaux sociaux kwa mbrie batu. Mutu lokola manike atanga c'est une femme vraiment intellectuelle soki oyoki fasaza ko solola. Okweba ke intellectualisme ezana kati. Me buzoba manke manke kozala na manke ya kosala na musa. Azana eloka kosala na penda na vite azaka ka boye. Neti bula wa azaka ka boye. Yango ayaka na ba émission ko lukisa na mwa eloko ko sepelisa ba wario. Me azako bosa na ke Nanzela ko sepelisa bawaro azako ya ko manquer respect na batu misusu. Il faut ko pona batu oyo ko bana ko manquer respect puisque inosbi oboize ko mona na 2000 kombi aza inosbi ale lote. Rebo oboize ko tala so na ba 2006 soki 2016 aza rebo ya ale lote. Inosbi so botali carrière na ndenge bandaki.
aza mutu moko boye, donc kolobe za bénédiction, eza miracle. Soki lelo inosubi akomi inosubi lelo, je ne pense pas que mutu aza akolinga kutu mutu akende ko distraire ye, puisque auti musika il a construit carrière, il n'a pas pendant azo construit yango pièce par pièce toza komona. Auti dale nea, auti pena na goma azaka petit chanteur ayeti ko sala ba compétition na ye a gagner compétition mon net abandi ko tonga empire na ye a partir ya nini ya compétition na Vodacom inosbi abandi ko tonga empire na ye a tongi empire penza inosbi a créer style na ye ya musique oyo toza ko benga lelo afro congo a imposé yango pe na communauté mobimba francophone pe américaine parce que abeta na Amérique abeta pe na nini BT ye batia musique na elle bazako sala ba compétition nzembo ya inosbi eleka na ba BT wana e BT penza mais a fallu BT ya 2022 bomona kinzembo boyoka kinzembo ezala kite mais mutu wana a créer a faza ko former aza ko créer empire na ye ezaska na ba oyo baza komona ndenge inosbi amemi musique na ndenge a créer empire na ndenge a fandisi makambo ezana bato baza fier na inosbi nde babiso toza fier na inosbi soki lelo tomoni mutu oyo alingi koya ko détruire eloko oyo bato baza mutu atongi toza komona toko défendre yango toko ya ko défendre ba antivaleur oyo bazolinga baya ko détruire empire munene ya Afro Congo. Afro Congo eza empire eza royaume eza chapoté na roi o aza kobengama inosbi yende roi ya nini ya royaume na ye ya Afro Congo. Alors eza na ba griffe déjà baza wana ba fan o ba kolinga te mutu a détruire loko na bango baza wana pona ko défendre yango bozomo na ba biso oyo na ba misusu pe baza ebelo baza ko défendre couleur ya Afro Congo. Eloko na kosenga na bino baobo linga kati la tigresse la reine la queen mother rebochulo bo pesa epe ba exploit bo pesa epe ba visibilité bo kene bo s'abonner bo talaka ba musique na ye bo pesa epe poids puisque aza mwasi ya king aza mwasi ya mutu aza kokanga aza kokamba penza royaume bango wana sika mutu moko akoya kolobao oza kosala ba TikTok na yo ezo sala boy bino ya bino ba ya Snapchat ya nani janana ketchup eza problème ite ya yekuna pse donc c'est normal ya inosbi nde mubulu kaka lelo tolembi bino ekomi tango ya kotia makambo ya kotia le point sur les i mwasi oyo aza mwasi ya tigre aza mwasi ya aza reine ya king ya Afro Congo. Rebochulo za queen ya king ya Afro Congo. Donc Afro Congo za na roi eza royaume. Roi nango inosbi, reine nango mwasi oyo Rebochulo. Or donc ba griffe oyo balingaka inosbi baza obligé kolinga pe Rebochulo. Baza na droit ya ko protéger pe Rebochulo puisque aza reine na bango. Baza pe na princesse na bango aza wana. Eloko oyo toko protéger ngo tina suka. Bande ko na ngai ezalaki kamo analyse ya muke oyo na ngaki na pesa pona makambu oyo etali Rebochulo na ba oyo bazolinga toujours kokota kabuzoba na makambu ezangi tina. Avana clôturer video oyo bobo sana teke inosbi aza na tournée américaine. Tournée américaine oyo wapi ezo senga bana nyoso ba griffe tout na ba oyo balinga ka bonne musique na niveau États-Unis bokende kosomba ba ticket ya inosbi na niveau États-Unis le 5 août aza na New York ya kobeta na sale oyo bengami SOB Sound of Brazil eza na New York na baka kote Manhattan wana ba oyo baza na niveau ya nini ya geographie niveau situation géographique kuna boke ne kosomba bas nini wana batike boke ne kosupporter musique oyo eza ko bercer monde alelo musique oyo eza na âme ba musique oyo eza penza poésie boke ne koyemba avec ba timbre inosbeza timbre unique na Congo esa toyo eyo kama nanu te ayepe ko imposer
rythme na ye oyo toza kobenga Afro Congo. C'était tigre oyo aza vraiment na a obligé toza obligé ko supporter ye. Musique na biso ya Congo ya ngwana. Toza na choix mususu te. C'était un musicien vraiment qui a de l'excellence na makambo za ko sala. Alors na koloba mingi te na sala tautologie penza mingi te. Elo na osenga na bino kaka soutien à Inosbi, soutien à Afro Congo, soutien à Molodoy Leader, à Zawana. En tout cas, à la prochaine.